matondo mingi bama batata bandeko balandi ya 3f w rdio kathopa ot com mpe balandi ya kongo bololo tala wana biso nyonso toyei na mpokwa na yo toyei lelo bama batata bandeko mpo na ete tokoka ko informe bino maye mazali kolekana kati na mboka mpo na ete tokoka kozwa consciance ya danger oyo esili kokomela biso lelo ntuka bamama batata bandeko ezali mokolo mwa mibale ya mposo mokolo mwa zomi na libwa sanza ya zoi na mibale moboyya kto mibale na zomi na sambo tokomi na ngonga ya zomi na minei engili koloba ete ngonga ya mibale ya nsima ya nzanga alor bamama batata bandeko topesi bino bayenge balosako mpe bambote na bino bonso sirtout bino baoyo bolingaka kolanda biso mpo na koyeba mai oyo tomemelaka bino antuka bamama batata bandeko tozali obele na kongodi eto mibale awa likolo na mesa na biso mpo oyo tokoki kopesa bino oyo ekomami nayemei longi akongoli makandaamdsemi lorala bamaa batata bandeko tokomeka kotangayngo pe tokoka kodékortike ma akomi na kati bamaa batata bandeko alor na yango antuka na kongodi eto mibale wana epai wapi moko asadrese lisusu epai ya mosengo mosengo mm, <coughs> antkas etfoi antuka mosengo azali vrime na ya baimboka ya mibale ntoukas ezali solo penza ntukas mateya oyo apesi solo penza na bamambre ya bundudi ya mayala epai wa mpe ntoukas alingi kotia nainu ordre na mwa mbiringambilinga oyo ezalaki na kati na eh, parti divin oyo tobengi bundudi ya mayala alor tokotangela bino yango mpe tokodekortike maye oyo ekomami na kati mpo na ete entoukas mwa vernce ekoka kozala te na yango liboso tobanda bamaa batata bandeko tokopesa bino ba informatio oyo ezali kouta solo mpenza kuna na mboka e, ba ya kongo bamaa batata bandeko ya liboso noratio tokopesa bino ya liboso ezali solo mpenza na mboka ya e, iv kuna epawapi ntka e, bana ya e, iv entoka bazali vrime na situatio moko dicil Difficil dc das lesensueparcee batueri eza koleka kuna ya kosakana ba tb bazali kokata bato bakingo vrimen oyo bazali vraiment vivant tomoni yango na bilili bino moso bomoni yango mpe kuna lisusu epa wapi monisco bato acr antoukas baza koyi bakita bakangi bango ya fragran deli bamama batata bandeko ndenge bazali koyi bakita baza kotia mituka na bango mpo baleka inapersi mpo báyeba teke baza koyiba biloko na kati na mboka wana estcke mosala oyo monisko yei na kati na mbokana yango wana mosala oyo nations-unis ayei na kati na mboka yango wana koyiba kita ya mboka ya emboka olie yayaki mpo na koprotege populatio alor tala kuna ntukas na mboka ya kivo bakolo mabele bazali kosedefendre bazali kosebattre pourke ntukas bayibela bango mabele te yango tozali koexhorte bango mabele ya bakoko na bino mabele ya bino ezali mabele ya bangala te ezali mabele ya bakongo te ezali eh, mabele ya baluba te ezali mabele na bino bana ya kivu bakoko na bino abatikelaki bino mabele wana batikaki bino na mabele wana alor botika eeshape eh, na kontrole na bino te parsee bakoko ba na bino batikelaki bangala te lokuta waya bato na bato bazal na mabele na bango esengeli eh, bobatela yango bobunda na kati ya lisangá oyo tobengi la république fédérale di kongo na renaissance di kongo bato na bato bakobatela mabe na bango alors donc esengeli Il y a solo pendant, bon, ça, la auto-défense à ma belle à a bien au pan, batez, bah, coque, a bien au batika, qui n'a à ma belle, ouana. Alors, so que vous tiquez en alors, c'est à védique que bino vous commis, bah, sans terre. Alors, c'est très dangereux pour n'a venir à abana nabino, n'a venir à bana, à bino binon, bah, ma, tata, bande, Parce que, n'attends, on a bien au rosan, à ma belle, beaucoup qui m'a pas à bingan à bino tete, tete. Bino, bo bateli ma belle à binoter, boyer, par la bise au pour récupérer ma belle à bise au tout tango oyo toza kokonsidere bino parce que boza na mabele mai ntango bokozanga bokozal lisusu na konsideration te yango wana esengeli bosala autodefense na bapredentere oyo bazak kobotoa bino mabele na bamakako egare bamikomboso egare oyo bazaki kouta na mboka ya rwanda babengi bango batuti rwandai oyo bazai koyibela ko bino mabele alor botelema bosala siko na pe latodéfense ya la mabele na bino bslabozala na komplicité te na bapaya alo tango bakoyibela bino mabele kofanda na bopikiliki alor bakobengana bino penda ya solosolo na ntango wana boluka esika mosu akokima te soki bokimi kuna na kongo sntral bakongo bakobengana bino balobi bino bobateli mabeleya bakoko na bino te bokibi bo mpe bapa bamongo bakobengana bino yango wana esengeli bosala autodéfense pona kodefendre mabele na, ko ma na binobbaaabdeobolebnalabaya ma ba kosnaino bozela baongo te ba bozlablbe ba aceebango ba pe bazali konflote na meme situatio lor donk yango wana esengeli bokotisa ko énergie na bino mpo na kodefendre mabele ya bakoko na bino alor l voilà, b batata ba bandeko donk kuna na mboka ya kiv masakre ezali kosalema ya kosakana te bomonaki bino moko ndenge baza koegorge bandeko kuna

ya bana Alo, munoke, mbuluru, na ya boyoma alor mama bazali bamonɔko ekangami azoloba ta eloko te jamai tomona mama bazali badenonse bambololo oyo baza kobotola mabele ya bandeko na ye kuna na kati ya boyoma ye wana aza kobebisa ngonga na bel na mboka ya mokonzi kinshasa ye wana aza kodikita ana nakati na kinshasa oyo zali mabele ya bakongo alor mabele na ye bambololo baza kobotolo baza kozwa baza kokipe baespace mama bazali baza, baza kodenonse te et-ceque mama bazali bazali komplice na esika oyo to ndengeni bamama batata bandeko eceqe mama bazali bazwi mosolo epai ya bambololo oyo baza koocipe mabele ya bana ya boyoma parseqe lelo bambololo baocipe teritwire asi grand que la belgique epo wapi bayei na bibwele ba, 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 na bango esik oyo wapi bango baza kobokolo bibwele na bango na mindoki na baboko bien arme mama azayeba toyokaka ata liloba te na esika oyo eceqe mama azayeba aza, aza kokenda ko na koasiste bandeko na biso te parcke moto oyo aza koloba eloko te alo azali komplice na esika oyo eceqe mama bazaeba azali komplice toyebi te ezabe mituna tozali kotuna en toukas bamaa batata bandeko parceqe esengeli lidere na lidere ya chaque mabele akoka kotelema mpo na kodefendre mabele ba uh, na ye biso toza kotuna mama bazaye balelo toyeba eseke azali komplice na boyei ya bambololo ndenge baza kokipe mabele ya bakoko na bango kuna tala mama batata bandeko la informatio mpe motunu etunami akoka kopesa biso eyamo toke na mboka ya sudcasai na kuna na sudcasay n toukas uh, exode eza kokoba kaka bato baza kokimobe mabele ya kaa ya sudkasay kuna an toukas baza kobotola bango mabele babengi bango bakamwana sapu mabele eza kokende paseke badekouvri eke kite ezali na esika wana kasi mokonzi ya baluba tobengi ch -ch ilombo ciseke tilombo na kombo ya bapaya bankombo ya bapaya ya bakolor felix aza koloba ata mo moko te aza kokenda ata koasiste bango te aza kokenda ata kuna te sika oyo bandeko babomi bango na kamwana nsapo bandeko na ye eloko te nonassistance de la personne adanse alor etcque tilombo azali compluce ya uh, masakre oyo azali koleka kuna ubien ndenge nini parceque esengeli akenda uh, koasiste bandeko na ye oyo baza kosilisa bango na kati ya mabele na bango na diskur na ye azali koloba eloko moko te bamaya batata bandeko bana lisanga atimati alor baluba bazobeta ndombolo na kati ya kinsasa mabele ya bakongo bazali kotambola na bamoto bawela bawewa alor donk babosani mabele ya bakoko na bango eza obaki kokenda baza korecipere yango na batuti rwande alor bamaa batata bandeko oyo balide responsable ya ndenge nini wana motuna to tuna na esika oyo likama oyo ekomeli baluba baza koyeba kodefendre mabele ya bakoko na bango ran bakoko na bango batikaki bango na mabele wana bakoko na bango batikaki ete mabele ana bakoka kobatela yango me bazali ikapable ya kobatela mabele na bango baza kobotola bango mabele na miso eza kotala asi baza kosala eloko te batata bandeko bana lisanga t toleki tokei na katanga ai mbuta qiungu azali kuna toyoki dernieremet la informatio epesi biso yake no kiungu andimi na ye kalendrie electoral h oh. kiungo andimi kalendrie elektorale oyo ecke ezali mpo na uh, kobanga parseke ndenge basiege ye kuna to ndenge nini bamama batata bandiko banalisanga atimati ezaobe motuna kiungo mpo na nini yo ndimi kalendrie electorale parceqekalendrier élektoral oyo ezali organize na bapaya oyebi moto oyo tobengi solo mpenza nanga nanga setain tuti borunde cenet pas u kongolei tozwa bakongole oyo ya, eh, ya, ya bakolo batikilika biso identité wana y bapaya eh? azali ni moluba ni mongala ni mokongo ni mongo ni molandu ni mobembe ni lokele nanga setein tuti borunde alor ya kopesa bino calendrie electorale bongo yo mokolo mboka qiungo okenda kondima calendrie elektorale oyo ya lokuta dx fois pernati oyo moise <laughs> ka tumbi euh, aloba bolingi bokenda na tme fois pernati entoukas mbuta qiungo meka nano kokanisa na esika oyo esengeli entoukas akorejete

na mikolo mizali koya evla bamala batata bandeko bana lisanga natimati tokei na kongo santral na kongo santral bamaa batata bandeko donc kuna ezali opesi mboaboya boye epai wapi antukas e, bambwazatato baza kosala mosala ya kobebisa mabele ya bakoko na bango so, bambwazatatu ezali banani bamate zolo babasanga na pwis bazola bambadu tusekola bo osorde Anon, ba kesa, ba kombatan, ba ya bapaya ya hipolitika nambe alor bazali kosala shasealome na bamakesa mabunduli ya ncongo bavoyant kesa bavoyant kombata oyo bazali kobatela mpe kodefendre mabele ya bakoko na bango alor tala bango bazali kosala shasealom tozwi informatio awa amemeki euh, na moto oyo azali na mokonzi ya, ya service eh, teroriste oyo tobengi aner oyo eh, mokonzi na bango kombo na ye kalunda motov alias kaleve kalunda motonde alias kaleve alo kalunda motond alias kalv setin age ya akaida ya sis alie ya alkaida ya sis parcee ila installé na kati ya mboka wana une organizatio terroristeappele aner oyo eza koterorize population na kati ya mboka alor botene bien moto wana esengeli ntango toza korecupere mboka tosonoki pe ye malamu totika ye chance ya kokima mboka wana ate baaa batata bandeko kalunda motnde alias caleve azali pilier oyo aza kosala ke ocupatio eontinue alunda esengeli kongole moko namoori mongala mongo, eh, mongo mokongo moluba molando bembe leli esengeli totiaka kombo oyo kalunda motond alias calve cet leni no 1 eh. ya mabota ya bana akacopa cet lui kiorganise les aaaesv les acte terroriste na kati ya mboka wana kalunda motor alias kalve le criminel de tous le temps moto wana botika ye chance a eshappe na mboka wana te azali longi, loko la... Loko la mwa elongi lol lokola wawa ya moto obengaka na bosaiaa mwye... nkombo na ye wana li... bomonaka mwa elongi na ye mwa lisumba na mutu ifot bozalaka na foto na ye Po na koidentifie ye aeshape ete bamama batata bandeko selui ki organise azosala baesclado de la mort moto wana alobi wana alobi e, lokola tozali kozwa fumom mit esengeli to atake sikoyo bakadre ba na ye to atake bakadre na ye coma e ntango tokokanga bango tozoboma bango alors donc e akoya kobima voilà kalunda motonde alors mokalunda motonde alias kalève oyo azali un agent ya alkaida oyo azali un allie ya isis azo comettre les crime contre l'humanité na kati ya mboka alors i pense que i sepermet eqe aéliminer bandeko na biso baza kobunda mabele bazobunda mabele na bango ice perme e ice perme bamaa batata bandeko kalunda motende alias kaleve ce criminel ce teroriste mwana mosendi mw oyo entoukas ayebake mabele wana ya bakoko na biso ezali yte epuis abosanatekavanla mabele ya bakongo qinchasa la terre éternel de bakongo o setrouve votre terre kalunda motnd votre terre sekatanga vous êtes entre la frontière de zambi et le congo kalunda motende assasin criminel terroriste moto alinga zongisa banabnt na nsima baavanse te alingi bato bazwa ba baidee na ye criminel teroriste oyo aza koterorise bato bato mpe bakoma ba en na baidee teroriste criminel lokola ye alors mpo na koluka voyat un envoye ya nzambe nfumu mwa ndasemi mei yo okoseretrouve na kati ya desert kalunda mo alo esengeli kongole nyonso tu cetadi mwana libota nyonso tu azali oyo ezali koconstitue kongo atie yango na motuke notre nei nimeo 1 eh, ya mabota na mabota ezali kalunda motondo alias kaleve cet un terroriste criminel na organization na e terroriste onappele ane alo abamaa batata bandeko yobana lisanga andimate vl voilà. bakadre yad naverti alors donc euh, yango wana na mobeko ya nzambe elobi dans pour dans lei poler qitu parlepe doit ausi périr parlepe lokola ye aza kokanela avant que apasse na acte esengeli biso mpe to sedebarase na ye bamaa ma batata bandekosoki l occasion ese présente kalunda motnde alias caleve nat alie dkaida et dis avec so organizatio terroriste ane vila bamaa va batata bandeko bana lisanatmati ndenge tozali konfronte vraiment na terorisme na kati ya mboka ndenge bajant wana yalie ya aida ndenge baza koterorize biso bato alors donc ki vivra evera vwla bamaya batata bandeko bainformatio oyo tokoki kopesa bino mayi mazali koleka na kati ya mboka yang wana alor tokoleka solo penza bamaya batata bandeko bomomesano lelo ezali le1 ya solo mokoloa za sanzaabob pa wapi baipolitike bapesaki biso elaka ete lelo ezali mokolo ya marsh pacifie mpo na kobengana esqe bino bosu bomwana na kati ya mokili oyo bobengana n diktater n criminel n imposter oyo ayei kosimpose na kati ya mboka na bino na marse pacifique elokonini Menob, bato oyo balingi balobela biso marse pacifique se ebenganisa criminel teroriste non alors donc agenda ya bato oyo ya bapoliticien vere oyo ya bapoliticie ya kanyaka oyo agenda na bango esengeli tobimisa yango na pwasa soki reelleme bango baza na mposa ete politika nambe alizoz kabila akende mpo na nini baza ko asocie bamangomba mosusu te lingomba lokola ya bunduli ya mayala leselya lingomba oyo ezali koprone mpo na kobengana politika nambe alizkabila na kati na bokonzi leselya lingomba oyo ba-imposter wana bafocere wana baza kobanga se si bunduli ya mayala oyo ezali dirige payeme fumu mwa nda semi mpo na nini baipoliticien oyo soki vraiman bazali determine yakobenga na politika na mbe baza koasocie bunduli ya mayala te etceqe bosi boyoki ata mokolo moko tilombo failo eh? eh, eh, moise ka tumbi sendika ndokolo e tou se mondela bakamitato bosui boyoki batangi nkombo e, ya bunduli ya mayala batangi mfumu mwandasemi toute personne tout politicie oyo azolobake aza kobundisa ipolitika na mbe eke aza kotanga nkombo ya nfumu mwandasemi te aza kotanga nkombo ya bunduli ya mayala te e bazali bafox politicie baza ba ba na baagenda na bango cashe parceque ya knseul parti politique oyo ezali kolite mpo na kobengana hipolitica nambe na bokonzi na kati ya mboka ce bunduni ya mayar ya dirige par fomomadasemi alors tout politicien tout parti politique oyo elobi ete yango mpe yei kobengana hipolitika nambe ekezotanga kombo ya fomomadasemi te boyeba yango ezali maskarade ezali popaga mei ekute bandeko webi nalandaki mokoli mosusu moto oyo babengi solo mpenza kabund ya idps secretare général idps na top congo batuniye motuna babime yo olobaki ke na devant public na yo ete otie carriere nayo ag le 31 soki ipolitikaanamba akokende te donc okotika politikue lingo olobani ono cet une manière de parler de gavaniser la foule donc na convictio na ye interieure ezali mpo na kokosa peuple alor conviction n ezali teke hipolytika nambe akende ezali to simplemen kosala pressio básalela bango banominatio ezali te mpo na kobengana hipolitika nambe alos volà de terre politicien oyo bino bokolanda oho bino bokokanisa ke bazobunda bitumba ya solo orke bazobunda na bango bitumba ya solo te e vola un vrai politicien oyo aza kobuna parti politique oyo eza kobunda bitumba ya solo ce bundu liya mayala parceqe ye o aza kobenga moto wana na kombo na ye ozomona e icontinue amalterer ladesus que cetain fo ser cetn étranger oa Son nom, c'est Hippolyte Kanamé, à Joseph Kabila, et il doit partir. Et à n'y a marche pacifique, mais à n'y a pas le soulèvement populaire. Marche pacifique, est bien na et bien, il y a dictateur, est-ce que marche pacifique, et bien, Vous voyez, il y a un bouton. a régné pendant 32 ans, est-ce que marche, euh marche pacifique, au tu y sais plusieurs fois. Et bien, il y a Et bien, il y a Et comment on peut aujourd'hui répéter la bah marche pacifique? eke tokanisakeno yango nde kobengana lefossere hippolitika na mbe no mou, euh, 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 non, te pas tout simplement le soulevement populaire soulevemen populaire yango nde kobengana hipolitika na mbe alor moto oyo aza koprone soulevement populaire ya ke fumu mwa ndasemi avec son parti bundulya mayala alor soki bino penda boza na susi ya kobengana moto wana bino baparti politikue oyo esengeli bosasocie na fumumanda yasemi aya avec son parti bunduli ya mayala mpo na kobenga na moto oyo so soki mpenza boza determine yakobenga na moto oyo mes boza kosala yango te mei bandeko bino bososolo peple peple peple, peple. bapoliticien oyo kayakanyaka bakokontinue kokosa bino ndenge wana te e vola nouvou dizon que la verité si kongo bololo oko so oh, talaeza ko, kongo bololo eza mono kisi kisi monene soki ozana malari omeli ebikisio kasi mpo na komela yango ya mpasi ma soko so omeli ozwi lobi ko yango na esengeli toloba be verite be bosembo likoló na mesaka la verité reste la vérité ata monguna na no moto aproklame yango lokuta reste lokuta ata moto oyo olingaka atangaka wolo alobi yango alo esengeli toloba be vérité po tokangolama parceqe vérité nde ekangolaka bato ka le chef mokonzi ya bayuda tobengi jésus ye alobaki ke vous conaitrez la vérité e la vérité vous enfranchira baa batata bandeko alo esengeli toloba ya bosembo yango wana na bosembo yango nde tokoyeba nzela oyo biso tokoki kozwa lobiko alor nzela alobi ko na biso na situation toza na yngo na mpasi oyo bandeko na biso baza komona po tobengana fosere oyo mopaya oyo ligorodo oyo ayei na kati ya mboka avimbiavimbi avimbi moya tobimisa na karebas oyo eza te esengeli topasola karebas mpo na ete tobimisa ligorodo ligoro alor mpo na kopasola kalebasi oyo esengeli tosala nini soulevemet populaire bamaya batata bandeko alor soulevemet populaire alor soki bato bazobengisa bino bapolitier obengisa bino makambo etali mase pacifique baza baescrow ce son les escro soki bazotánga na monɔkɔ na bango soulevemet populaire te ce sont les scrow alor esengeli population bapuse bango Alors, moto, o soulevemet populaire alor esengeli tolanda moto oyo azali koloba langage ya kobengana mopaya moto oyo azoloba langage ya kobengana mopaya ezali fumu mandaysemi avec son parti politique ebundul ya mayala kar lui appele le soulevemet populaire pour chasser limposter le forser politikanambaliaoseh kabil alor esengeli bandeko na biso banso ya mbuka bapuse balider na bango baza kolanda oyo bazokosa bango bato na kanyaka mpo na ete barejuindre liloba uomwanda asemi oyo etali soulevm populaire vala voilà, bamala batata bandeko banalisangatimati talá mai oyo nakokaki komemela bino na apres midi oyo yango oyo yango ekomema biso sikoyo tokenda na congo e dieto bandeko tokei na kongodieto td 6x6 yange elobi na biso nini kongo dieo366 ezali kolobela biso likambo o etali consel oyo le grad matre apesi na bandeko na biso ya bundudi ya mayala alobi boye vous lesavez kopays bundu dia mayala un reconnu par le peuple congolais être de parti d'avant-garde pour le recouvrement de la souvereneté detat de la republi demoratiqu dicongo boyebi yango malamu ke bunudi ya mayala eyebani na kati ya mboka mboka mobimba na rpubi dmoratiu dicongo ke ezali leser parti oyo ezali kobenga mpo ko na kobenga na mopaya fosere oyo tobengi politika na mbe na kati ya mboka mpo na ete to recipere bosomi na biso souvereneté na biso parcqe toza lisusu na souvereneté te alor yakensel parti oyo ezali koluka mpo na kozongisa bonsome na biso ezali parti bunduli ya mayala yango wana eyebani kuna na kati ya mboka ete ezali kaka na moko elombe moko elombe mobali moko na nkombo ya fumumwandaysemi oyo azali kobunda bitumba ya solo mpo na kokangola mboka oyo ezali na maboko ya batuti randais fumu mwanda semi lanvoye ya bakulu bun ya mayala e le parti d'avant-garde qui vat voir un président congolais à la tête de l'etatalors donc bunya mayala ezali parti politique oyo ezali mpnzaen tout cas na froyoeznza na rza front, kobundanzana frontmpo na front, ete ekoka ko mwana ya mboka na bokonzi eza pati mosusu te bapati mosusu bango baza kolukaka anini banini baposte baposte mai bunduni ya mayala yango nde eza komilite eza kobunda ezali vraime o front mpo na kobundisa bapayo bakenda mpo na ete tokoka soro mpenza kotia mwana ya mboka na kati na motu ya mboka wana batata bande el eas plaire au touti roandais qi vele kolonizer lekongo kinshasa e eciven yango ekoki kosepelisa batoti euh, roandais te oyo bazali no na nosi obele moko ya kokonza bana ya banto batuti rwandais ei son vraiment minoritaire mai tala 4 mili0 ya population ya babantou baza ko sesumetre devant 3. ils vont donc jeticuler et pousser X, Y ou Z à faire des choses qui vont montrer que les torchons brillent au sein des de Diamaïla, mais peine perdue parce que le de Diamaïla restera fidèle à son option de recouvrer la souveraineté de, de l'État de la République démocratique du Congo. Yangwana bomoni moni, kati na Bundu nya mayala ba bazako sala par tous les moyens pour ba pousser hein eh, Y ou bien Z pour n'a été bala qui sanamukili mubimba eti eh Bundu diamayala, mayala kuna nakati kati ya Bundu zako mayala la bazako yokana te moti ezopela kuna eh? kasi mosala ya pamba mosala ya pamba parseqe bunduni ya mayala antouka ezali toujour fidele na ye moko fidere na ye moko ya ndenge nini ya kobunda mpo na kobenga na bapaya oyo na kati ya mboka ata bakotindika songolo pakala mpona kolakisa na mokili ete tala kuna bunduni ya mayala ntouka mot ezopela kuna bazwa koswana baza kobunda baza kowelela lokuta lokuta pamba te bunduni ya mayala etikali na objektife na yango moko lobjektif ya bunduni ya mayala avec son chef fumumandayasemi e chasei politika na mbe labila cer tout rnda na kati ya mboka na biso eke korécupére bosomi bo e ko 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 ya mboka na biso epi komana mikolo mezali koya u hef de l'etat kongolai oyo azali mwana ya mboka hmm, voilà bama batata bandi kobana lisanga ya timati 4 avez-vous des avis et entendi le gen du pprd ou de nmportequel parti politiqe exoseles différent l'internet a la radio ou dans des video estceque bosi bomona bapartie politikue mosusu oyo elata nkombo ya bapaya pprd partie du peple roandais mpour la democracie kongo pprd bandeko na biso baza kuna na kati ya pprda mawa bokende kokota na parti ya arwandais ya batuti roandais c'est grave estceque bosu bomonabakuna na kati ya na baparti politikue misusu oyo ezali ya bapaya parceque tout parti politikue oyo elati na lokota ya bapaya eza aparti ba, politike ya bapaya eza ya biso te esengeli parti politikue elata lokota na biso wana nde ekobunda e ya bainteret na biso eske bosi bomona na nmporteqele partie politique oyo tositilokwa bapeperd les autres baza ko expose bamakambo na bango na ba internet na baradio na bavidio ba ya koloba koswana na kati na ba internet baya koswana na kati ba ya baradio koya kosilisa bakerere ba, ba na bango na kati ya radio bosi bomona yango no jamai visela e lenemi ve fire crr a monde klonetni o bdm esalemaka te yango wana lenemi banguna banguna balingi kolakisa ete bon vla na kati ya bdm bango mpe baza kosala la meme shose baza koexpose bamakambo na bango na internet na baradio banguna tou le monde oyo aza koexpose makambo ya bdm bunduli ya mayala un parti divin na, internet, pe, na, radio, na video, ba internet mpe na baradio na bavideo bazali banei banemi bamama ba batata bandeko il eh, si ba hein? uh, y na beaucoup kongo, sur le Congo. Bolin Bissou, Bama, Bata, Banda, Boko, Bana, Bissanga, eh, Timanti. Alors, tu pourrais pas répondre, na Banda, na Sima. Voilà, Bama, Bata, ba Banda, Bana, Bissanga, Timanti. Situation, autres na yango, autres alliés obéco, Tangé, Rabino, Bama, Bata, ba Banda, Boko. Hmm. Donc voilà, l'ennemi veut quoi? Veut montrer au monde que bon voilà, Bissou li na badiférent eh, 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 na cati ya bn amaala alors ngte alors certes nous savons que là où il y a des gens le petits problèmes ne manque pas ne manqueront pas mais le problème doive se résoudre en famille qon notre tradition congo qui dit que singa danda ninga kasi kawulendi kabukako donk vala bamaa batata wi oui, ya solo na kati ya libota eh, probleme ezangaka te yango wana probleme ezanga tuzo na kati ya libota te kasi esengeli ntango problème eza na kati ya libota tokoka kosilisa yango na libota pamba te nsinga ya libota ebendanaka kasi ekatanaka te c'e pourquoi tout celui qui se dit membre du parti bund dya mayala n'a plus le droit de passer dans des réseaux sociaux radio e faire des vidéos pour résoudre nos problèmes internes yango wana en tout cas nalobi boye membre nyonso tou ya bundu dya mayala aza lisusu na droit moko te ya kolekaka lisusu na bainternet baradio mpe kosala bavideo na ba réseaux sociaux mpo na koluka ko, ko résoudre ba problème na biso interne jamais koki kosalema radio moko te ekoki ko emettre mpo na koluka ko, ko résoudre baproblème ya bundudi ya mayala se le président de bundudi ya mayala fumomandasemi qi dit e celui qui ne veit pas se conformer à cette loi isera condamné par les parti Les réseaux sociaux, la radio et les vidéos sont importantes pour la défense des idiots du de parti, mais pas pour se critiquer entre nous membres du parti. Les réseaux sociaux, les radios, les vidéos, la radio, hein, vidéo, ils arrivent pour la promotion à parti. Pour qui qu'cette image à bien à parti. Pour n'avoir été massivement. eebund a mayala ezali parti divin bandeko ezali bapati lokolo misusu te ya nyangala kata ya bakatakata bapato eza na baconotation ya bakombo ya bapaya eza bafaux parti et nous avons un parti politique qi a un caractère bantou parce que bundudi ya mayala cest un parti panafricaniste c'est un parti politique esa qo mériter pona le bien ya mboca na biso voilà nous ordonnans en butacita zeno mboutandombe mbutandombasi et au docteur kabemb de se mettre autour d'une même table et de faire de nomination de représentants du parti bdm de chaque pays d'europe et d'amérique langangolendo ulombele ingeta ibobobobo yangwana a tosengi na mbuta to mbuta dobe mbuta ndombasi e dker kabembe ka bakoka kofanda esika moko bafanda esika moko na mesa moko mpo basala banominatio ya barepresentat ya parti bunduli ya mayala na chaque peys ya erope ya amerike yango wana mokonzi apesi mobeko eke mbuta citazeno mbuta ndombe mbuta ndombasi na mbuta eh, wa biso na nkombo ya kibembe dote kibembe bafanda esika moko banome bato ezali eteke moko afanda anome te soki basalaki liboso soki banomaki liboso Alors, one on est côté na mai. Ba suko li sanga moko, ba sali suko nomination. Voilà, bama ba tata bandeko bana na mokonza sanga tmati trancher. Alors donc to komia wana suko mama tata bandeko to kutane su so mbalasima. beno ambalacement su 3 fois radio Katopa. Point compter kongo Bolo. Maton. Mon